Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Na bino nyonso oyo bozali kolanda biso. Tozali na esengo ya koyebana ko se retrouver une fois de plus na oyo ezali émission na biso espace charismatique. Bozali kolanda biso sur Charismatique TV. Oyo ezali votre chaîne préférée. La chaîne qui vous parle de la personne de Jésus-Christ. Et bien aimé, dans cette émission, nous allons encore parler comme des témoins vivants de ce que Jésus-Christ est en train de faire. Tozali, Katina Mukanda, Acte des Apôtres, chapitre 1er, le verset 8. Et Nazali Kotanga Nakombo na Yesu Christo. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie, et jusqu'aux extrémités de la terre. Oui, c'est Jésus-Christ bien-aimé qui parle. Azali Koloba ete toye banakozala ba témoin na ye. Ici nazali koloba lokola témoin ya oyo Yesu asali na tango ya Biblia, mpe lokola témoin ya oyo Yesu azali kosala na tango oyo ngai. Bien-aimé, Jésus-Christ est ressuscité et il est vivant. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Oyoka ka ete Yesu asala, mais nazali koyebisa yo ete Yesu asilisi kosala te, azali kokoba na kosala. Bien-aimé, au travers de ce passage, Yesu Christo azali kolobe te tozala ba oyo bazali kotatola na oyo etali kombo na ye. Bien-aimé, soki nazongi kati na Biblia na koyeba na kotalisa yo oyo ezalaki résurrection ya Lazare, na koyeba na kotalisa yo guérison ya mwaso makila ebandaki kotanga après 12 ans, na kotalisa yo guérison ya ndeko mwasi oyo depuis 18 ans mokongo ezalaki ya kongumbama, na koyeba na kotalisa yo oyo ezalaki guérison ya Bethesda ndeko oyo azalaki maladi depuis 38 ans, na koyeba na kotalisa yo Bartime oyo Yesu ayebaki na kofongola miso. Mais bien aimé, nazali koyebisa yo ete Yesu asuki wana te, même na tango ya ngai Yesu azali kosala. C'est ainsi que dans mon ministère nazali komona Yesu koyeba na kobikisa, Yesu koyeba na kokangola, Yesu koba na kopambola, pe koyeba na kosala makambo ezali kolekela bana na bato, koyeba na kobongola même ou ezali mitemo ya bapagane. Oh, Jésus-Christ est bon. Il est bon pour toi qui est en train de me suivre maintenant. Na évité problème nini ozali na yango. Mais au travers de ce témoignage, na lingi ete oyeba na ko comprendre bolamu na Nzambe. Tala témoignage ya ndeko mwasi oyo. C'est une maman oyo azali kosambela Nzambe. C'est une maman oyo azali kobanga Nzambe. Azali mwasi ya mosali na Nzambe. Mais bien aimé, depuis 2 ans, a eu problème, il y a infirmité dans le colonaye. Douleur, abandi kotambola. Lokola mutu oyo azali bien aimé na malformation physique na lokolo, or que abotama na yango te, pasi yango ayeba te bipai wapi euta. Mais nazali koyebiso tout simplement ete ezali nde ange ya Satana ayebaki na koya kokota kati na lokolo ya mama oyo, ayebi na kovanda pona koyeba na faire souffrir ye. Mais bien aimé, quand bien même ayebaki na ko souffrir,
pendant 2 ans ezali na mokolo oyo nzambe ayebaki na kobongisa pona ye ezali mokolo oyo ye moko azali ko témoigner tolanda image oyo pe tozali kozongela après eglisawa abengi ngai ayebisina abi mama tozwi message awa ozolela otie maboko na motu papa aperde biloko nyonso oyo ayaki nango ozolela siko tokobanela ndenge nini mais tozobondela kaka bapapa bacharge biloko depuis mois de juillet tozalaki nelanga masu ezalaki na babage te ntango papa akomela azali kuna napesaki ye mpe message wa paster ayebisaki ngai abi sava bobondela kaka epi bokontinue kobondela mpona biso eza voyage moko mabe ya bakomba makasi ntango papa bakomi awa mokolo tokende mpe tokoteka biloko bafungoli bage vraiment jete dessus biloko nyonso to ya ngai ebebaki ezwaki mai ya mbula mpo babage ezalaki ya malonga te epi bacharge biloko 7e mois ti baye kobima na 11e mois bato ebele baperdaki biloko bato ba 40 sac bato me mosusu bapikaki baprise attention nazwaki kaka mokano na bino ntango babi batolesa bapaster nazwaki décision ngai abi na kolongo eloko moko boye na kolesa bapaster na ngai na kotanga kombo nango te na kolesa bapaster na ngai nzambe akosalela ngai kaka naye mpe mongwana nakuti bapaster na ngai mibale libanda nayesi bango ngai abi papa naza su eloko te na depo me nazolonga eloko moko ya motu ya na kolesa bino bobondela mpo na ngai nzambe asunga ngai vraiment na récupéré paster abi problème yabi kobondela mpo na paster richard abi nanga lokolo ozobenda mpe mpo na nini nayebisa ngai papa nayebi te lokolo nabendaka nkawe nabukana te natutana te eloko moko te kaka yango moko bongo yabisaka kota tobondela mpo na ntaka basala nzambe balobaka kaka bongo okasa baosala baje kota kaka na kobondela mpo nao ntango tozwa 35 jours a jour ofrère apesaki témoignage na poko alobi ke azalaki paralyse na minu abikaki ditikotaki paster ale abondelaki esili epa na ye ayepa na ngai esikana akangi lokolo na ngai abandi kobondela abondeli abi na ngai liolisa likolo na liolisi sembo ya lokolo na semboli ntango tobimi na poko antuka naoki lokolo ekomi pepele lokolo ezalaki so nazotambola lokolo ezalaki so naotambola ondie batie pene na se donc ekotaka ngai tubaka do nakokaka te ya moso nake na telemi nga biseigneur mojisikuwa lokolo problème nango nini problème nango nini nafaa na ndako nzambe na banoki okumiso ndeli bana nga bakolia nini nzambe mpo na nini boye en tout cas jour wana azwaki guérison ditikotaki nzambe asaisa Shalom na bino bao bazali kolanda biso. Je pense bien aimé que oyo ki témoignage oyo namonaka mama oyo azali koya na église azali kotambola de cette manière mais nano natunaka ye mutuna te na comprendre ezali nini mais ce soir là mama aye akuti biso totelemi liboso ya église tozali kosolola natuni ayebisinga te papa nazalaka na problème ya infirmité na lokolo depuis plus de 2 ans maintenant ezali kotungisa ngai nayebisi ye nzambe na lola azobikisa yo kota mama akoti na église et ce soir là tant tobandi kobondela nzambe nous avons prié pour cette maman et sur les champs le Seigneur l'a visité et ses douleurs étaient parties et aujourd'hui cette maman marche normalement nanzela baminga ngate nanzela ba charlatan te mais nanzela lo sambo par la puissance du nom de Jésus-Christ kombo bebele moko oyo ezali kobengana bademo kombo bobele moko oyo namoni na nzela ya losambo bato batiki babegi na nzela ya losambo bato babikisami na bamaladi bizarre oyo ebandaki kotungisa bango parce que baange ya satana bayebaki na kokota kati na nzoto
a occupé partie songolo yanzoto. Peut-être Lisu, peut-être Loboko, peut-être Lokolo. Oui, moi, je suis à la synagogue depuis 18 ans. Peut-être comment qui référence na ekati na église. Ayaka na infirmité wana azongi na yango. Et batu nyonso peut-être comment qui référence maman wana oyo mokongo nkum mama. Bien aimé, peut-être combien référence na quartier aux Alikovand. Même na kati na église au combien référence. Maman wana oyo azalaka na problème boy. Mais lingi koloba te ozali condamné. Ya kotika la vie na yo mobimba na infirmité wana jusqu'à la mort. C'est possible que Jésus-Christ aye bana kobikisa yo. C'est possible que Jésus-Christ aye bana kokangola yo. Voici pourquoi nazali ko lancer yo appel. Kovanda na ndako te. Yake pai na Yesu Kristo. Yesu akoyeba na kokangola yo. Peut-être tu me diras, là où tu es, tu te diras, pasteur, et nazali koyebisa yo, pasteur na biso azalaka na nguya te, yonde ozana kondima te. Mais il peut y arriver que pasteur na bino makambo puissance akipaka yango te. Mais moi je te dis qu'il y a d'autres pasteurs dans l'entourage na yo. Mais même ceux qui bazali te, okoki koluka biso même par téléphone. Tokoyeba na kobondela nzambe. Nzambe na lola koyeba na kobikisa yo. Na yo kosala awa publicité ya Yesu Kristo te bien aimé. Natika ka Yesu Kristo amisale la publicité na ye. Ndenge omoni asali, maman nazali ko témoigner. C'est ainsi que ebele ba émission na tourna kango na ba image à l'appui. Mpo ete ezala nazali ko salela Yesu publicité te, mais ezala Yesu yemoko azali ko misalela publicité nanzela ba oya kangoli, nanzela ba oya bikisi, nanzela ba oya pamboli. Ko désespéré te bien-aimé, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Place aux ali, tchalo boko na yo, place maladie ezali, place infirmité ezali, toye banako bonde la nzambe. Et moi je crois être nzambe na lola, akoye banako bikisa yo. Père éternel et Dieu d'Israël, na sengete lola efungoma, likolo ya vie yande komansi to mobile, oyo azali kolanda ngai, azali na problème ya chômage, azali na problème ya célibat endurci, azali na problème ya infirmité to ya maladie bizarre. Nazali ko chasser tous ces démons. Babima kati na vie ya basantu. Bokende bisika bikaoki na kombo na Yesu. Kolo na nguya nzambe na nkembo. Ozali consommateur ya fona bango. Kolande la foi ya moko na moko. Ayeba na koyamba miracle au nom puissant et glorieux du Seigneur Jésus. A témoigner guérison, a témoigner miracle, a témoigner etazu musala, a ju promotion na musala, mabota ezongi, libale monani, mpenyonso, oyolola, ekoki kopese na tango azali kolanda ngai, na kombo na Yesu Kristo. Amen. Oui, bien-aimé, okoki kobenga biso na numéro oyo 00 243 900 140 132. Nazali kozongela 0 0 2 4 3 9 0 0 1 4 0 1 3 2. Numéro oyo ezali sur WhatsApp. Okoki kokota na bison contact à tout moment. Et tokoyeba na kosambela nzambe, nzambe na lola akoyeba na kopesa yo solution durable na problème ozali na yango. Nzambe na lola apambolo yo de partout ozali kolanda biso. Tokutani mbala ya sima. Ciao.